Pourquoi aussi silence ebele oyo ozwaki temps ebele mpona oloba kaka ke lelo naza na maison mère te, lelo naza sona Werrason te? Silence ebele, presque un mois obatama na yo na kuzu moko boye ovanda na. Pourquoi silence wana? Il faudrait d'abord beaucoup de réflexion mpona baagissement mosusu oyo agir mpo oyo regretter te lobi. Donc nazwaki ntango kokanisa nayeba oyo naosala, naloba lelo na courage oyo. Donc na se tezaki parce que il faut naloba nini, il faut ezala. Pourquoi est-ce que na se posaki nango trop? Parce que bahéritier Omokenge, balandri Omokenge, balandri Nzambe ya Kaluka, bavie nanga Jojo Ngonda, bato ebele bazotuna: "Mais Tade, pourquoi?" Nayebi te. Le moment est venu nati namoni ke te, ah, journée de l'indépendance, faut ezala mokolo oyo mpe naye koloba makambo. Nazwaki temps réflexion nde nalobaka mokolo ya indépendance, parce que nazwi temps ya formation ya komifutela déjà studio, nazwa formation ya komisalela clip, nazwa formation ya mifutela hotel, nazwa formation ya mifutela billet. Ngindo Congo Promo. Merci, naza mpena fier na Congo Promo. Eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas napesi vraiment bambo. Raf Ngindu, napesi mbote ebele. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Bango, avec Yves Ipan, Tos, directeur des infos. La fin avec la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec le boss américain Raf Ngindu. Merci à toi, Rice Kang, le super pour cameraman, ainsi que notre DT Christian Mouy, et sans oublier les cordons qui assurent, le cordon Serge Piana et Pembeni Wana. Nazomona bandeko tu bopesa confiance na émission na bino. Namoni ndeko na nga, mwana classe na biso moko, yo yebi te, Diana Mohamed na kati ya États-Unis. Donc en tout cas mwana classe na biso akenda kenda déjà kota tala kaka bof na biso américain aza pembeni wana. Nabosani yo te, pangi de moi harmonica cancel surtout parfum motema dodo, soit elili ya kolo, elili ya nzako, l'image de Dieu. Namoni mama Emily Nzemba, motema ya tous pepele ya mbetolo, hein, balobi mama Likelemba oyo azotia te, azala mwa pembeni. Heureux anniversaire à toi, esprit babo ya papa na biso mokolo, hein, maréchal. Merci aussi à toi, le président Mabizi Kiaku. Namoni le professeur Claude Simon ya poto ya kalakala, le grand nord pembeni wana. Nazomona Guillaume Tiswaka, le président tili Kongo na kati États-Unis. Esali plaisir na ndeko na ngai ya kati aussi, hein, John Lubila ba exebele pembeni wana. Nazomona lisusu Kabaka Bango Tshikuna, le champion de Genève. Et nabosani yo te, Jean Mulumba était centre de Bruxelles. Et grand plaisir à toi, ndeko na ngai ya kati Cédric Ntang Roda Roda, bébé miné français de France. Namoni Chris Temo le Fiti, et sans oublier yo yebika mamoni ezalaka. Nabosani yo te, la fierté d'Afrique, Chancel Mema. Namoni Junior Eyale, namoni Dieu merci Mbokani. Sans plus tarder, donc je tiens à vous tenir que nous sommes déjà avec Tade de Montikile Boyebi ke aza ex musicien ya Wenge Musique à Maison mais lelo asala eloko na ye, asala orchestre na ye, pourquoi pas les soutenir? Voilà, toza wana pour que tosalaka mosala nde tosalaka et topesa bino sango. Et très bientôt là bokozwa ba news vraiment. Comme j'ai dit toujours, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est Bongo avec Yves Ipan. Merci à toi, reste quand ici, nous sommes en connexion avec toi. C'est parti. Voilà, très cher internaute, donc nous sommes déjà avec Tade de Montikile, donc ex-musicien, il y a ndeko na biso, leader na biso, star na biso ya mboka Werrason de la forêt. Et bonjour Tade. Ouais, bonjour Yves. Bonne santé. Kitoko, kitoko. Et vraiment plaisir à komona lisusu lelo. Alors, raison valable oyo esalaki lelo Tade azala lisusu na maison mère te ezalaka nini? Parce que bandeko jusque là bazo comprendre te. Depuis le 30 juin, naloba yango déjà, raison valable na nga, je suis plus dans Wenge Musique à Maison Mère parce que natali facteur temps, natali calendrier, natali année nasali na Wenge Musique à Maison Mère, namoni ke te, nga mpe nakoki kotika ex patron na nga, le roi de la forêt, ve na nga, président na nga, grand frère na nga, nakende koévoluer seul par rapport Ya temps oyo nga na comprenaki. Et mais Tade de Montikile ba de la forêt abenga yo poumon, abenga yo patient, abenga ba kombo nyonso tout. Apesa même clé na Angola si je me souviens bien. Abi Tade de Montikile oza musicien oyo nasepeli no trop, nakopesa même disque na kati ya maison, mais oyo osali eza trahison te mpona moko? Imaginez-vous, il fallait soki nazwa disque ntango tozobeta 7 jours de la semaine, ezobima, tosala disque yango mokolo nini? Tolingaka te, to etufaka oyo baza baleader na biso. Tomonaki eza neti mascara. Te, eza mascara te. Natali kaka temps bakoolaka yo mpe mbongo so bapesi yo te, koyina te, bakopesa yango mpe na bandenge mosusu. Kopesa ngango nde eza nazwa mbota likasu pa le roi de la forêt. Eza bambota likasu ti bozoka nanu nanu, eza mbota likasu. Acomprendre ke te, ah, asalanga deya leader de leader, ye aza deya leader, asalanga déjà leader. Nazwa formation nyonso oyo akokokangelanga motema te. Apesa fongola, apesa mpe mashamo, aloba patience. Ye mo moto aloba ngo seke na patientaka po aloba bongo. Ozala nanu nano esilaki. Aloba nde patience esilaka te, mais mai esofanaka mokolo kaka litanga moko ka moko nde ekweyisaka. Na calcule vi temps tout tosali na ye, bolamu ezali, mabe mpe ezali, mais nakoluka te na coincier vieux parce que aza na makambo na ye oyo mpe azosala nanu ya nanu nanu ya ye, parce que natali vieux azosala mpe nanu nanu ya ye. Nga bi ah, mais na ndenge bien, nga mpe nakoki koluka nabunda ndenge bana nyonso azalaka na ndako. Aluka ata na studio na ye, abandaka ata na ndako moko monene te, studio na ye ti moke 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 kemata. Donc eza barépétition, bastudio na ngai nazofutela oyo eza barépétition oyo ya miku ti bokomona mpe ke makambo evandi palin etongami. Ezala mpe plaisir, bandeko bakoya vacance, nga mpe nake vacance ndenge ekoma nango lelo. Donc Et pourquoi aussi silence ebele oyo ozwaki temps ebele mpona oloba kaka ke lelo naza na maison mère te, lelo naza sona Werrason te? Silence ebele, presque un mois obatama na yo na kuzu moko boye ovanda na. Pourquoi silence wana? Il faudrait d'abord beaucoup de réflexion mpona bagisement mosusu oyo agir mpo oyo regretter te lobi. Donc nazwaki ntango kokanisa nayeba oyo naosala, naloba lelo na courage oyo. Donc na se tezaki parce que il faut naloba nini, il faut ezala pourquoi est-ce que na se posaki nango trop, parce que bahéritier omokenge balandri omokenge balandri nzambe ya kaluka bavie na nga jojo ngonda, bato ebele bazotuna: mais Tade, pourquoi? Nayebi te. Le moment est venu na ntina namoni ke te, ah, journée de l'indépendance fo ezala mokolo oyo mpe naye koloba makambo. Nazwaki temps réflexion nde nalobaka mokolo ya indépendance, parce que nazwi temps ya formation ya komifutela déjà studio, nazwa formation ya komisalela clip, nazwa formation ya mifutela hotel, nazwa formation ya mifutela billet, nazwa mpe formation ya kokwea na terrain moko bato babiki te misi aza wana, nazwa formation ya te. Wana eza genre na nga te. Biso tozwaka plus ya bien. Voilà. Plus ya bien oyo nga nazwa epa le roi de la forêt. Donc asala biso kotya baleader. E mais lelo raison valable mpe bandeko mosusu bazobeta na ndenge na bango ke eza par rapport ya ndeko na biso Nicodème, lokola ayaki mwa nsima na bino, banzela ya pepo ebele, États-Unis, libanda, azobima trop na de la forêt, bino baancien e mwa na kulu dimba mwa bien te. Yango esalaki. Soki nalobi na bino bavérité mosusu oyebaka te. États-Unis ya liboso, so nabaka nakende, nalingaki nakende parce que contre te ezalaki nini? Ngai fanaki etala bana na Paris. Le roi la forêt bisingaki te: bimisa passeport, nokoti kuna, boya okotisa na ambassade États-Unis, tokende. Ntango bango bakotisaki déjà, ngai na retard akotisa, akangelanga motema te. Nake nakotisa boye na retard, tozwi visa te. Tozanga na basaisai, tozwa te mokolo moko, tozwa visa te. Esali ke ye bakotisaka déjà avant. Ntango tosalaka yango, même bamiele bayebaka te ke biso toyoke mambo États-Unis. Bato ebele bayebaka te ke tozosala de mambo États-Unis. Bato moko fo bakende, bayebaka te. Bongo maison eza na makambo nango moko boye. Natali ke nakenda te, nazala te. Soki moto atikala koleka nga na wenge aza mpe te, nga mpe natikala koleka bato nyonso. Soki mpe moto akenda na ndenge toza wana, rien à voir na Nicodème. Banicodème baye bakuta biso de orchestre tosala, bango baye koyemba oyo biso toyemba. Est ce que okoyembisanga nzembo nini bango bayembi oyo ekangi ndenge biso toyemba balerte général? Eza te. Baza bato bayoki kotravaille, bazozwa formation, biso tozwaka déjà. Nico déjà zwa. Wapi? Nicodème si azwa la formation parce que a adhéré déjà, a vendu d'ici. Wapi, wapi? Oyeba nde nasali na Wenge Musica Maison Mère. Tozala na mwa minimum de respect. Aza frère na nga, eza kute mpo tosala yango discussion parce que changer titre. C'est un bon chanteur, chanteur ya Wenge Musica Maison Mère. Ndenge biso ozalaki toza te lelo, ndenge biso mpe tozalaka mpe ntango bato bazalaka te, a continuer bonne continuité, bacourage na bato tu batikala, raison eza ye te, rien à voir. Moto amemaka bato poto, moto asala mano ezali le roi de la forêt, ex patron na biso. Donc soki esalaki bango bakendaki, nga atikali te parce que ezalaki programme ya bango kotikala kutu. Nga mpe bamiel bakendaka, nga nazalaka déjà, natikalaka. Ntango mpe nakenda, nakenda bapoto mosusu ya ba 3 ya festival ya monene na Finks, tokendaka ya 3 personnes, ngai, le roi de la forêt na héritier na sebono na nsima. Pourquoi le dire aujourd'hui? Il y a des bons souvenirs, bamauvais ezangaka te. Bato bamartele sur wana te mpo yango eza te actualité te. Tokolobi bongo, oyebisa miel nini? Aza na kati orchestre, akei oyebisa bato mosusu baza wana nini? Oyebisa Mai Ndombe nini, qui est plus ancien que nous? Okopelisa bamoto na bango, baza bainnocent, bazala motema kimia. Bafrère na ngai bacontinue na vie ata encore 6 ans, omona bonne foi na bango, bakozala mpena 6 ans, bavanda lisusu, ezala bien. Biso tolongwe pa le roi de la forêt na ndenge ya bien, na moment opportun, pas de manquement de respect, parce que naza poulain soda oyo ya ye, naza image ya le roi de la forêt. So bayebi Tade de Montikile, c'est le roi de la forêt. Yango coup de chapeau, coup de chapeau toujours. Yango naza mpena luzitu matondo. Voilà. Donc, ça c'est bien. Et maintenant lelo bandeko mosusu mpe bazoloba kaka toujours kaka na kati ya makambo yango ke Tade soki lelo aza na Maison Mère te, c'est parce que de la forêt asali disque na ye na ndako na ye moko e apesi bino chance kaka ya bavocal moko moko. Yango mpe eza peut-être bomoni yango neti ondire vi aza na esprit moko ya mabe na bino, yango bose retire na bino retirade. Non, nanu nanu vi atali mpo na vie na ye, nanu nanu atali mpo na album na ye. Nga sikoyo naotala nanu nanu mpo na vie na nga. Wana eza baraison te, eza orchestre na ye, c'est tout à fait normal. Ye moto akobake boyemba boye, moto ayemba boye. Ntango apesa biso banzembo ezali mabe te, ntango tozwi bavocal oyo ezala baproblème, eza problème te. Yango nga mpe naosala nanu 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 mpo na vie na ngai, eza mabe te, donc eza normal. Sincèrement, otie combien de vocal? Tobeta nanu, tozwa yango na ndenge bandeko babetaki te, to comprendre. Et c'est vrai que Tade asali vocal moko na 7 jours de la semaine? Si, biso nyonso tosala vocal moko na album. Biso nyonso na bamisien baza kuna na biso tosala vocal moko. Nga kuna nasala biso mpe na dio, nayebi te bamosusu mpe soki basalaki na kuzu mpe to ndenge moko, mais nga nasala mpe na dio moko na le roi de la forêt, vocal na dio. Donc il est vrai que ezalaki na ndako ya vie nde bando. Ouais, studio, oh. Mais Werrason aza grand star, aza na droit ozala na studio na palin to mastering eke po tozoka te disque yango nde ezobeta, mais esalami na palin na ye. Voilà. Et lelo signé makambo yango ndenge bagile ete molo mpe basala nde baFerre Gola, baFally Ipupa, baHéritier Watanabe, bandeko ebele, ozo koassure bafanatike ya Maison Mère nini? Parce que Tade, tant tozomona, tomona directement Maison Mère, tomona Werrason, ozo koassure bango nini? Est ce que osololi déjà na nganga na yo wana azala koto ya Montikile na se kuna? Osololi ne déjà, mama wana aza contente abi, donc kende. Soki nganga wana ifale nde aoyembela ngai, ifale kaka natiaka ye moko mpo affaire eyinda. Mais lokola nganga aza awa na awa, bozala calme, tolobi ebele te. Fête eza bino bobengisi ngai, fête yango nakoya, bino nde bopesa nga place na ovanda. Naza na mposa owela te, tokoya na musique, bino nde boloba te oza awa, oza awa. Naza pressé te, mais naza prêt. Naye kobundisa motu te, mais naye koimpose musique na biso, bayoka biso, bayoka ke Tade aexistaki, aza koexiste, aza koexiste mpe akokende. Pourquoi banzembo na biso etikala? Parce que tobeti lelo biso nyonso na bao baza liboso na nsima, montre na calendrier nde eyeba oyo akosuka a wapi, oyo akosuka wapi, oyo akokende. Montre na calendrier nde etémoigne. Mais oyo nakoyebisa kaka bafanatique, bopesanga kaka chance. Donc omemi banani nyonso? Voilà, omemi banani pembeni? Parce que sango mpe bimaki, c'est comme soki na Te, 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 nakenda na mutu te, nakenda na mutu te, naboya baproblème wana. Nakotaki ebele misusu oyo balobi kuna TV, nalakisi na baimage na bango. Ah bon? Ah, j'ai des images, bato bando répété na bango oyo bayaka babengaka mpe nini, baza bafrère na nga, azotravaille na bango, bacontinue. Nga mpe nabose na nga, nalongwa nga moko sans problème. Donc naza na moto ya moto te, namemaki, nakotaka nga moko mpe nabimi nga moko. Naza likambo na vie na nga te, bango mpe bana niongo na nga te, sauf que pour un début, soki boko ebimi na komona na ngai nde baninga nyonso mpe biloko ebima, balinga kotala, eza mpe problème te. Voilà, apport nini Tade de Montikila komema aussi na musique congolaise par rapport ya disque na yo nanu nanu? Oyo na omema tozo épuise kaka plus plus na source, tozongisa kaka valeur ya rumba, parce que tokobeta tolo na biloko ya bato te, tobeta plus tolo na rumba malgré bamistura nde balobaka na ngole ozala mwa symbiose eozala, métissage ya makambo eozala. Mais pour l'instant toza kaka plus plus rumba, parce que rumba so totie rumbalise rumba ye na slow, omemi wa mwa ndenge moko boye, mozongisi na kati na baréférence bagrand kale, bato to akati wana omona pena tokende moka lipopo, bapapa bamama bazongi lipopo, omonake bamama bazongi ozongi pena bakati wana. Sikoyo oye nango na kisika, ocomprendre bafigure mosusu totya, bacomprendre kaka nzani tokei. Et mais pourquoi oza chaud chaud le 2 août azobimisa disque nanu nano ebima chaud? Est ce oza mwa patient te kaka ndenge de la forêt abaki patient, apesa bakombo wana nyonso to oza patient te, Tade de Montiki? Naza naza mpena patient na patience. Yango omoni déjà ke omoni te orchestre ezorépété, ozorépété na extrême na instrument na bonne uniforme nde orchestre yango ezorépétaka. Toza nabaki sauf imprévu, mosala deja ozokenda kosila. Nazotala calcul par rapport à calendrier na biso mpo na kati wana toza so na album mpo tobimisa eloko na août. Eza single. Eza single, tobimisa kaka na août mpo esala bato début ou fin août, sauf imprévu, parce que bacaprice ezala na mosusu, maseri ti eyaka ti clip ezwa biso mo baretard, okokomisa biso mpe septembre. Mais toza nano kale na août. Yango napesi badate, napesi bamois, napesi badate te, ocomprendre? Donc yango wana, donc sauf imprévu na mois d'août. Producteur nani? Producteur Tade de Montikile na Nzambe featuring. Ça c'est bien, mais pourquoi pas koluka vie na yo moko de la forêt, soit koluka Kofi Olomide bango? Le moment viendra, le moment viendra, le moment viendra. Pour l'instant, le moment. Pour l'instant moto aza na posa biso, on a un numéro qu'on donne à la télé. Producteur aza na mosala na ye ya koluka babon produit. Si je suis bon par rapport à eux, basoutenir bao bamoni ke te balingaka soutenir bonne musique, bato bonne manière, bato oyo bakoya, bakoya ta distribution, bayeta na katikati. Mais premièrement, il fallait la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nalingaki te napesa bato kilo moko, bandeko ba te, zela nanu, zela nanu te, nabanda nanu na komisela na makambo na nga moko, parce que naza na bato ti oyo bayebi Tade, oyo balingaka Tade. Naza na bato, naza na bambutamania, naza na bamute bachilemona, naza na bagaus kebe, naza na ba zapolokedi na ngeve, naza na ba Jean-Marc Abunda 520 giga, naza na ba Willi Musheni code ya mboka 00243 singa pakebu akatanaka te, naza na bapapi Ngoloba, naza na ba Landi Nzamba Kaluka, naza na bato ebele, bave Jojo Ngonda, naza na bamidondi, naza na ba, donc nayebi te, bato baza ebele, batonton Jagger, ba Henri Nzila, naza na ba Liza Kuluma, sans compter kuna en famille. Voilà, bureau mpe ezali. Nana ba bientôt lokilo, naza na ba Jean-Pi Musese na Suisse, naza na ba Jean-Pi Ombali. Donc bato baza ebele na bafanatique, parce que okosala musique no oza na mbongo ebele, so balingaka yo te, oyoka musique no na palais na bino. Et voilà, lelo souvenir nini ya mabe oyo ozogarde mpo na maison mère? Eza te, eza te. Ya bien? Ya bien, ya bien mpe ezali ya bien. Eza kaka Tade de Montikili oyo naza lelo, yango wana nde bien. Donc eza kaka fondation nde makambo. Donc kozala Tade de Montikili, yango mama na souvenir à vie. Voilà. Et ntango otali lelo annulation ya ndeko na yo Héritier Watanabe, concert na ye efala beta na Olympia, lelo eza annulé. Mais ntango yo ozomonte mouvement vision mpe ezalaka makambo ya libanda, est ce que ntango oyokaki nouvelle wana, esaki nano ndenge nini koyoka bakombata mpena ndeko batike 2 jours à répéter na ye, et le jour à répétition et à concert plutôt, j'allais dire, asali ne mpe ndenge ezalaka balance, mais après makambo yango ebimi, esaki nano ndenge nini koyoka etake musicien? Ouais, ça fait mal, mais nayebisaki ka frère na nga, eza lokola oke classe, babengani yo na minerval, basala nini? Ozongi palo, obiki te, babengani nga mpo na minerval. Lokola classe wana mpe baza kaka bato, bakosala mpe dérogation un jour, un jour mpe bafuta oka minerval, okende alongola uniforme, avanda, amela ti lobi akokende classe, ça va continuer. Comprendre, eza makambo, ça arrive, eza biso nde mosala biso eza pénalisé. Baraison wana, makambo biso tozokoka yango te, topesa yango na maboko ya Nzambe, topesa yango na maboko ya bango baza baene. Bayeba ndenge nini ke bazoboma culture, bakoko batikela biso musique oyo oyo lelo tokoyebisa bango nini lobi. Donc yango wana kaka, donc toza libota. Moi, idée na bino ekozala nini etanke mpe bajeune musicien ya mboka na biso? Bozokanisa nini ntango bovandaka na baami na bacamarade na mosusu, bosala mosala moko? Pardon, s'il te plaît? Idée na bino eza nini na baami na bacamarade musicien oyo bozala na bango? Bozokanisa nini mpona likambo wana, mesure oyo bakombata basi mpona bino? Mon frère, pour l'instant makambo wana totiki na maboko ya Nzambe. Mingi nazoloba, to se conscientiser, toyeba ke toza bacongolais. Le loup entre ne se mange pas. Biso nde famille, biso nde libota. Yango oyo bandeko, bapapa, bacamarade, bayaya, baleki, bango mo moko bamonanake te. Ah, oyo tozoboma wana bandeko na biso, oyo tozosala nini wana bandeko na biso, totya kaka na se, toyokana. Moma yango ekoka, bango bayebi mokolo yango. Eloko moko etelemi eza te. Loko eloko etelemi eza te, mokolo yango ekoka. Nayebi ke esala plaisir tokutana solo, bafrère na biso oyo bazalaka na Poto, bave Senzeni Mobola, bapeti na nga Japon, Fiston Japana, Jo Kuluma, bato tu tokutana. Donc nayebi ke bato baza ebele. Masa na nga José de Londres, Sida Bilele. Sida Bilele yayo yango wana. Donc mwana Switzerland na solo. Donc boza ebele, donc c'est ça. Voilà, au plaisir. Donc nalingi osolola maintenant na bandeko nyonso tu bayebaki na Maison Mère, oyebisa bango message, et puis par rapport ya disque na biso Nanu Nanu, oyebisa bango nini, nani akozala comme accompagnateur ya ndeko na biso Tade de Motikili, donc na ndenge ke ya featuring? Est ce que featuring mpe esalema? Te, lelo nanu te, lelo te. Featuring eya na album na nga, me na bamato mosusu. Nayebi nde makambo yango oya. Bandeko na nga to ya Maison Mère, mbote na bino. Bozela boyoka Nanu Nanu. Conseil na bino, bozala motema kokita mpenza, bovanda ata susu 6 ans na vie, comprendre. Bozala mpena motema kokita, bovanda 6 ans, bozala mpena calme, parce que biso towumeli, tozwi mpe mwa temps na biso. 15e année yango nanda okende. Bafrère na nga, bozala pressé te, bozala mpena motema kokita. Vie ayebi ndenge nini azofungola baje na ye. Oyo asali na biso te, aosala yango na bino. Bozala motema kokita, alingi bino mingi, nga mpe nalingi bino to. Oyo bakosepela bayoki conseil. Donc voilà. Et na bajeune oyo baye sika, otalaka, je pense que otala mpe mwa Maison Mère na mosika, na bajeune baye sika, générique ebimi, oyoki yango ndenge nini? Et voilà. Générique, en tout cas cri ezobinisa bato eza Diemba. Diemba, moto abwaka Diemba. Oza na kati ya Kasi moto abwaka Diemba, bafélicitation na ye Diemba. Donc courage vraiment. Et mpona bajeune recrue oyo bakoti? Courage. Oyonge muzika ya Maison Mère yango wana oyo bino tu bandaki koenvie, boza sikoyo na kati. Kitoko, courage, esimba. Bomonaka place outi, parce que kotala bato na TV, omona ah wana nalemba koleka bango. Ntango okoma sikoyo pembeni yango, oba e ezalaka nde boye. Baza koenvie na mosika, bakomi pembeni. Kasi bakota, bayeba ndenge mambo ezotambola, bazwa formation biso tozwi. Ça c'est bien. Et donc na suka émission na biso, liloba na bando nyonso to baotala yo mpona disque na biso Nanu Nanu. J'aime tout le monde. Nanu Nanu, nalingi bino mingi. Nanu Nanu, merci na yo. Nanu Nanu na vie na nga Justin, mbote na ye. Donc Benji, mbote na yo. Batutu Berger, mbote na ye. Petit na ngai Gendo, 500 giga ya yo yango wana. Donc bana to amontikile, nayebi ke tolela na fort Debunga Liema. Toujours nazobeta papa Bobo Mongulu Vengoire, bato tu Debunga Liema ve na biso, Nes Makia, Didia Tabau, Vedadou Vandom, place de maître, bato tout dans Montikile, Die Mbokani, Cédric Bakambu ya bino yango wana. Bana to ya Montikile, je vous aime beaucoup. Na plein de répétition, fona sa mosala Nanu Nanu, matondo. Voilà. Et pourquoi Nanu Nanu Nanu? Tonga peut-être une question wana nga okima, mais ezongi. Nanu Nanu, ti ose déplacer, oya oye non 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 mpona mosala na yo. Voilà. Comprendre? Non non, mpona mosala no basacrifiaka nango. Voilà. Donc numéro ya téléphone na biso eza 081 25 82 543, 081 25 82 543 wana numéro na biso yango wana. Donc Nanu Nanu mpo na vie na biso, Nanu Nanu numéro na biso yango wana mpo bozwa biso. Nanu Nanu, moto ya volonté aobenga Nanu Nanu po ayoka mpe Nanu Nanu tokoloba nini. Voilà. Donc nayebi ke bango balingaka bongo. Voilà, on va pas se séparer comme ça. Tongo tika biso na mwa bilengi ya Tade de Motikile, parce que ba devoir otiki eza pe mwa makasi, mais ça biso sous plaisir na biloko sala. Ozwaki nga na ebale na fraîcheur. Obimisi nga na mokili, opasoli nga, opasoli nga, otie nga mungwa e, otandi nga na moi, nga nakauka. Soki mpo na mungwa likabo ebonga na mungwa e, soki mpe kokauka moi nde etumba nga. Nakoma koyoka lisolono na mosika, okomano na maboko ya moto mosusu. Nga nasilika to natomboka, na fashe to naboma moto na bolingo ema o ema o. Nanu nanu kozwa nanu wana. Voilà, merci Tadé. Donc bonne chance, des bonnes choses en tout cas. Le plaisir est partagé, mon frère. Salut à tout le monde. Oyo nabwaki na nabwaki te. Mingi mingi tokomana, mingi mingi tobengana oyo bateke nayokaki te, nazalaki te. Oyo eza nango makambo ya pete, banzembo ya pete, makambo to eza nango pete, makambo bato batimba te, bato bacomprena. Voilà. Merci. Donc, c'était la Tadé de Montikile, donc ex-mission de Wiranson. Voilà, donc ça fait plaisir à celui qu'on appelle le président Ekole Ndombasi, le Grand Nord, Nabosani, le président Mabis Kiakou, à toute la biso depuis Londres, et sans oublier le président Guillaume Tiswaka, le président du Congo, na quatre États-Unis, pembeni wana, nazomona ndeko na biso ya 4 Chris Temo le futur, namoni Cédric Tango Roda Roda, bememi français de France, namoni jeune Jean Loup, Jean plutôt ndeko na biso Jean Mulumba, le centre de Bruxelles, namoni John Lubila ba exebele pangi de moi à Monica Akasel, sur parfait motema de soit dit Elilia Kolo, Elilia Nzako l'image de Dieu, namoni bandeko belé bopesa confiance tala kaka maman na biso Mili Nzema motema tous pepe la mbeto toujours pembeni ya bana na ye, yobi kaka maman Likelemba tete libanda quoi. Donc merci aussi na ndeko na biso oyo topesaka aussi koka koswa moka koswa ndenge comme disent les Kinois, mobe ya kati kabaka bango tukuna le champion des élèves nabosani yo te, ndeko na ngai ya kati aussi, etalaka yo maso eza kitoko avec toi, ndeko na biso maréchal Esuvi eyesa restaurant Elezo na kati ya Dallas. E nabosani yo te Jérémy Mukullo, sommet du Canada, motema ya SP Babo, la patronne, la force des réseaux rapide. Merci na bandeko tout. Merci aussi à toi Raskang, le super cameraman, le vaillant RDC. Et comme je dis toujours, c'est la seule émission qui vous donne l'actualité, c'est ça. Bango avec Yves Pan. Merci à toi, notre cordon qui est Serge Piana, le cordon qui est assis, et sans oublier les boss américains, Rafungindu, un boss à Texas. Merci, à la prochaine fois, si Dieu nous TV. Merci, bye.